Bande ko ya diaspora ba mama pe ba papa ba jeunesse na biso to sengi bino bolemba te po na situation mboka na biso. Na moni ke bande ko bazaya kolemba mingi. Mais to telema bande ko na ngai délivrance ya kambale me malembi bande ko na ngai. Soki mutabeli malade ya ka rapide metanga kendeke malembi. Ya ona sengi bande ko na ngai to telemisa peuple zairwa. Nazo zongi sa vraiment matono mingi na bande ko ndonso bazo telemisa peuple la kati ya Congo. Oyo bazo ko comprendre réalité zo le kala kati ya mboka na biso. Oyo bazo comprendre que souffrance a peuple na biso. Oyo bazo mona na kati ya mboka na biso. Nazo pesa vraiment le komo epai na bino vraiment nzamba batela bino. Apesa bino force. Bana Congo botelema na force wana. To sengi le 15 septembre oyo. Peuple zairwa zo bima libanda. Ya to sengi bande ko na ngai bisika yo zali. Papa, mama, elenge, ba jeunesse ya lelo, jeunesse ya lobby, to sengi bino botelema. Botangi ba classe, ba para ba nyoko mi pona bino, ba fute bino ba classe, ba nyoko mi, ba tangi bino na mbonga pasi, ba zuba occasion wana te na mbonga l'état, ba gagner ba bourse te na kati mboka na biso, ba para ba souffrir pona bino. Lelo, jeunesse, botala makama mboka na bino. Botala situation mboka na bino. Botala ba député o ndenge bazo sakana na mbongo ya kesi ya l'état. Botala ba député ndenge bazo sakana na mbongo o ezali bino boko bénéficier yango. Botangi ba classe. Bo silisi ba soué ba maman na bino, ba soué ba papa na bino ezalaki botanga bo sala. Mais lelo bozo ko se retrouver na bandaka ba parents. Ezalaki soué ba parents. Papa nyoso mama nyoso o ya tangisi mwana ye, posa nezaka mwana ya asala. Un jour mwana za na vie moko ya malamu. Lelo bozo ko se retrouver na ba balabala. Bana na biso boko ba shege, bana biso boko ba kuluna, bande konanga ba jeunesse ya Congo to sengi bino, jeunesse ya Zaïre to sengi bino botelema. Journal le 15 ezali pona peuple zairwa nyoso. Journal le 15 ezali pona peuple nyoso azali ko souffrir, ou azali ko bénéficier mbongo ya l'état te, ou azali ko bénéficier mbongo ya mabele na yete, yon na sengi bino, bana vuluzi to telema. Le 15 pour se diriger vers parler du peuple. C'est la solution autre que you libérer mboka na biso ezali na soulèvement populaire. Bande konangai mutako sabinote. Sans soulèvement populaire to gagner mabene na biso te. Sans ko bimana libana to gagner mboka na biso te. Ba occidentaux o bomoni bande konangai na ba meke bomoni basa lokola basandumba ma ba yaka côté mon pepeso kende gauche. Ba ba ke côté gauche. Si mon pepeso kende côté droite ba ke côté droite. Yango to senga bande konangai. To tia mitema na bino. Bo tia mitema na bino na ba occidentaux te. Ba mobomi liboso ezali bango. Alors peuple zairwa, c'est le moment ya ko décider destin na bino. Ezana maboko na bino. Destin na bino, ezo dépendre na bino peuple zairwa. To bima na balabala. Bo bima na balabala, il faut que benga na bato ni so bazo diriger mboka wana. Basa na souci na bino te. Bo bima na sima ba parti politique basa na souci na bino te. Bo bima bande konanga eza ba distraction. Bo landa ba parti politique te. Bango so basa na ba parti wala ba mikonje na bino wana, basa na banda bango ne étranger. Bino bokola mukana tongo bozana loka kolia te. Peuple congolais ko la mukana tongo zana loka kolia te. Ozotala mama ke no koluka po yo lia. Mama na bani ko souffrir depuis très longtemps pour na yo. Mais maman na zolemba te pour na kolesa yo. Alors bozana droit ko bénéficier et qui t'a joué ça kata mboka na biso. Bozana droit, mona nyuso zana droit ya location familiale, mais bo bénéficier ka yango te ta la souffrance et ce ko mata peuple zairwa. Totelema. Ya on a aussi bande ko nyuso ya diaspora. Oyo ba lembi ba lobi ke kombango eumen nango, makamanga ya mboka ngeli eumen nango bande konanga diaspora ni mudalibeka ka peuple. Diaspora ne mundamona musika. Diaspora sengi bino. Botelemisa peuple wana. Totelema bande kona biso mboka na biso. Bana Congo, ba Congo mani. Congo ezaki peuple zairwa, ezaki peuple moko respect. Le peuple wana sili valeur. Na sengi bino bande konanga totelema. Les 15 moutounios na libanda. Les 15 bande kombo se diriger vers parler du peuple bande konanga. Tout ça na poste na bino. Peuple zairwa, soki yo moko telemite mutako libérer mboka wana ezali kaka bino mo ba jeunesse. Mutu muso azali te. Bozo le devoir pona mabene na bino. Bozo le devoir pour la souffrance bozo mona peuple zairwa. Bota la réalité zo le kana mboka na biso. Mingi baye na kata diaspora.
baso comprendre ba réalité sauté batondi sami na mensonge soko moni mwana mwana mobala zoloba oloba kitu mwasi kuta songi sima kaka lukuta na lukuta babosani ba réalité so le kanamboka na bango ndenge moko pe basi soki ba telemi na lukuta babosani réalité so le kanamboka na bango lukuta tondi ba congolais na munoko alors kuna peuple azo kufa kuna peuple azo lala nzala kuna peuple azo vivre na $1 peuple sa yuwa totelema les 15 na sengi bino nyoso botelema bo misa peuple na banda bolanda bakama parti politique te bande ko na ngai boko gagner loko moko te bango bazo gagner botela ba parlement na bino kuna ba député na bino bazo gagner kuna 21 000 par mois mais yo peuple congolais na son na yo moko gagner loko te na fin du mois souffrance na souffrance boza lokola ba misusu baza na poto ote ba lukuta na munoko ndeko mwasi la misusu muta segisi yo kanisi ke alingi yo lukuta balobaka vérité te alors boyaki na poto pona ko lukavi boyaki na poto ko tala ba réalité ya mboka na bino makameso de kana mboka na bino alors mingi ba bosani okomona ni mobile azoloba lokola mwasi kudu sima lukuta mensonge na munoko na ye mutu sokala msa segisi ye oh na linga mwana mwasi ngo alela ngai misoko teli mutu nga zoloba otali na mutu ango otali na mwasi nga zolobla asa na tana poa na yete asa tana niveau na yete mabaso bisa mensonge biso tulo temi na kati ya bitumba o to yebi balwa na biso na yebi bisika na zalaki na yebi bisika na zokende lelo na yebi bisika nga na komi esati losangi biloka kolia na ndako non esangi ke nazangi musala kosala non nasalaka tobundaka komba o esati lo bato moko baza bavo rien non to salaka nga na salaka so na telemi lelo pona bitumba o natali citation mboka na ngai ndenge zokendila natali ndenge na yela kina mboka oyo na niveau nga na komi na moni non il faut na lobela mabeli na ngai il faut na tema na bundisa pe na telema na bundisa oyo so le kana kata mboka na biso faut to bunda bitumba oyo tina suka nyoto telema na za femme de valeur na telema ka pona susia bande ko na biso me bat misubo yiba niveau batute boko tambula mensonge okoningo so lokumu moko na sima mutu wana me omegite lokumu wana te me tombo yiba to bazoyo ko ba moni ke mutu aza na problème na mutu ba moni ke mutu ya zolo makambu eza lukuta asoluka ba valeur moko boye mo medite valeur wana te mo soluka ka ba tiona valeur moko boye keba bisika yo zali keba ceux qui bozo travailler ensemble la bandeko ceux qui ndeko asekisi yo alinga pesa o mwa muke valeur moko boye na miso bandeko kolinga te o déborder kolinga te ko exagérer il faut ba valeur faut ezala bozala bandeko na bina mibali bozala ndeko na bina basi il faut bozala bango na valeur ceux qui bozo seka alors c'est que boza ensemble mais kolinga te ko luka ba valeur moko yo za nango te kolinga te o déborder limite moko bolekisa keba pota la réalité zolika na mboka muto yo zolinga yo sakanila omona yeptina mtina te botala omoni valeur muto oyo omoni valeur muto oyo na muta pa mapamba te osomona valeur muto oyo na muta pa mapamba te donc keba bisika yo zali luka ko soka lokumu na yo na sima mais keba un jour et que tourner le mal valeur ba pesa kango na mutu mais kolinga te o regretter comme le trop tard un jour botala ba réalité zoleka na mboka koluka te ndeko mwasi ndeko mobali olekisaka te na yo pour rien mpona mensonge okoganye loko te soki ozotambola na lokuta yebaka yango batoka ezobetela masolo ya lukuta bakomona okoya motu ezosala so bien te po ta bakotala mutu wana batali na yo babake non mutu aza na problème keba totala souffrance à peuple au moment oyo yo tambola na mensonge potala ndiki souffrance ezoleka na mboka
botelemisa peuple wana bokende koluka misala ya kosala bokeluka te bosala ta bakoka baformation olie bolekisa baere na bino pour rien du tout boluka ta misala mpona un jour to tozonga na mboka na biso tokofungola basociété eza te un jour bokozonga mboka bokende koyiba lokola bamisusu oyo bazoyiba parce que bazwaki eloko te na motu na bango bazalaki na kati ya diaspora mingi bazakosala te bazalaki bachomere na bachomere ntango bazongi bazwaki vi te delo omoni yango kesa ya leta ezofa na mbongo te alors bolinga te ke oyo ezoleka lelo kuna un jour biso na kati ya diaspora eleka susu la même chose c'est le moment ya koapprendre quelque chose na mitu parce que tant tokozonga tokofunda basociété na mboka na biso olie bokobetaka masonge obetaka porte ya porte ya porte okotaka ndako ya boye okoganye eloko moko te na lokuta na yo okoganye eloko moko te mpe niveau na ngai ndenge nazali valere na ngai niveau na ngai okokota ta 100 fois oui niveau na ngai